Coucou la famille. Bonjour ou bien bonsoir, c'est elle. Oyo ezali koya koku tabino. Bande ko lolenge kaka tolobaka ko lala ko lamuka ezali habitude te. Ezali kaka grâce. Oyo nzambe apesaka ngaina bino. Raison pour laquelle mes bien-aimés esengeli tozala toujours reconnaissant mes bien-aimés na nzambe oyo asila ko sala likolo na se. Oyo azali ko pesa ngaina bino pema ya ofele oyo tozali ko somba te mazali ko pesa biso yango ya ofele. Bandeko lelo tozali na repas mosusu te. Tozali kaka na repas ya wangila mes bien-aimés. Tozali na repas ya wangila. Tozali na liboka na biso ndenge kaka tolakisaka bino lolenge boyebeli wangila esalamaka na liboka. Me tozali kolakisa bino biso batu mingi tovandaka na libanda oyo baza na liboka bazali mukie mingi bazalaka na liboka te. Yangwana moini toboyi kolakisa bino systeme ya liboka tolingi kaka tolakisa bino systeme na biso oyo tosalaka comme d'habitude comme mon mesano. Po oyo pa zangi liboka ayebake akoki kolia pe wangila na ye tout comme akoki pe kolia mbika na ye eko changer yete goût eko zala kaka toujours les mêmes. Alors bandeko tozali na wangila na biso bomoni to chaki deja na kati ya sani. Mais bien aimé tozali na tomati na biso oyo tomati kaka naturelle. Toza na 4 tomati na biso wangila ya lelo bandeko tozo beta ngoka mai mai ndenge penza ba mama babanda olambe la biso eh tozo beta ngolo lengwa na tolia penza guwana ya ba mama. Toza na matungulu na biso nazana ngo mibale bukoyeba le pourquoi mibale nazana kibi machine nga bandeko ndenge kaka bomoni nazali na yango nazali na muscade na ngai ndenge boyebela ka mama ana. Nazana fei na ngai ndenge kaka boyebeli mama ana nazalina ai lulenge kaka boyebela ka mama ana tozalina ndembi na biso bandeko bomoni kaka oto benga ka mupiko eh liboke moko wana ka oto somba kana magaze yango bandeko na sokoli yango très bien po ndembi foko zwa tanya ko sokola bien po abomba ka basalite na kati na ye. Foko zwata ya ko sokola yango très très bien. Na sokoli yango bandeko nazali na mayebo. Mbaleleka na salela bino wangila ya pamba. Lelo nazola kisabino wangila toko chama yebo na biso. Mayebo oyo ya matoi. Me mingi mingi ba mama na biso ba banda ko lambela biso ngona mayebo moko na yebi kombo na ngote mayebo ngweza la kaya mike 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 ya pembe. Donc me ya mato ipe bandeko ele kaka. Ba banda ki pe ko lambela yango be rare mingi mingi ba banda otela biso ya pembe. Oyo toko chape mbisa ko kauka na biso comme d'habitude eko zala malamu mingi. Alors bandeko papa chef oyo toko chango ka na place ya Mungu toko chali susu Mungu ate bomoni be gradient to che na biso ya ebele bele te soki ndenge nini do tozo kende kaka ndenge ba mama na biso ba banda olambe la biso lo lenge kutu ba mama na biso ba banda olambe la biso bandeko nde to longoli penza ki maji oyo ne biso sikoyo to mesana kaka na ki be maji sikoyo nini o nazo sala na wangila na biso na chie nyonso ya ya ndembi na biso bandeko na tikite bandeko bomoni na chie penza nyonso tu na kati esa la bien makasi bandeko na ngai na longwe wana ngai wana sikoyo nazo sala nini na kamati muskadi na ngai nazo rape yango
dans une muscade na ngabande ko na rapé yango na rapé yango po esala malamu makasi. Bato barapaka bandamu ndambo etika la kabubwaka na binote ngana bomba na ngabandamu ndamu na ngawana soki mukolo na kusalela liboka eservaka nga ipe. Omo na okamata bandambo na nyonso tuna sopi yango na liboka na tuti yango apre na ocha eloko na lingina cha eida nango lia kubwaka ezali toujours ba gaspillage moko donc initile mama foyeba kuzala ekonome bomoni na che ayi na ngai awa esala bien makasi na ko rapé yango nyonso tu siko bandeko na zui na zana de matungulu mais siko yo na zui kaka litungulu moko na bandiko rapé yango siko na liboko ko kata kata ndamu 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 kati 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 pona. Après, on va biloko, ba wangi. Après, on va tuta. Tango kati, kati, kati. Fo tuta yango na bandembi ni astubomoni. Tango balani bien. Si manango yo ko chande wangi lo bandu fine. Febi misa mafuta komi li fo. Mebiso awa. Faut tala pe ba mesure na yo ya biloko na yo be gradient tala ba mesure niti bato o mona kulamba lisu ya mukia koleka do akoko sala bitungulu ne wana ka kaboli yango katikati ya kaboli ne katikati ndambu yango kata kata ndambu yango aku rapende nga na zo sala boye fo sala ebe mesa facilite bandeko. Misu ezo swapo na gaze. Misu ezo swapo na gaze. Eza facilite me. Mwasi. Asala kakaka. Azana swati mwana mwasi. Kusala nukaka. Kusu ezate. Tango dansi na rapé na nga me bien aimé. Ya ebele na rapa ki yango deja mike, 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 mike. O ya ver la fin. Nde na zo rapa ngo bo ya. Soke buka ni e koti na ngo. Kamwa mnene bandeke koti na ngo. L'essentiel. O ye bandeli wana e biminga yi. Vraiment lo lenge na lingele la ki. Ya. Mike, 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 bandeko nangai, sempesa. Yango wana, bomoni finissage na zo sala, yango ba yebi tolo baka toujours, mwasi fo zala bopeto. Mwasi zala bopeto, bomoni na nangana vernite na maboko, maboko nangana vana banda, na sokola ki yango bien doki, sempesa. Siko soki yono ba maboko ba verni, ba manzaka milai, ba sanite, oko sala ngondengeni. Bomoni ndaye na sali bo bande. Kaka loboko na ngai o yetondi na ngona ba matungulu yango yo kaka. Na tira attention na bino, na tie yango muscadité. Muscadité na ko chapre. Pona nini? Ko bande ko mususu ba ko tuna. Pona nini mama ana sali bo? Bomoni mama ana lera lobaka. Toujours be explication belé na munoko. E belé na munoko pona nini? Bino baleki na biso bana na biso ba mikolo pe oyo barata ki pe makusa tango bazo kola bazali bandeko bazali na koyebisa bino bazali mikolo oyo pe makusa soko lio somo nango kaka bongo bongo bandeko bazali bazali tozala lolendo te donc bazali lerba mama babanda kulamba bango mitu ba telemisika ka bazana bango ala otang bozo tala boye boko mona ezo bakisaka bino implice me mingi mingi ezala kanango trop tard pete lulenge ka to lobaka
ezalaka trop tard te bandeko eloko nyonso tu tango lingi yango zalaka na bolingo okoyeba ngo bomoni bandeko wangila na biso ndenge komi ndenge neti kaka tosali yango na liboka donc c'est un peu ça bomoni be stratégie tozola ki sa poso tosala ki na liboka mutu oya zangi liboka okuense yembala moko ayibika ki basala kana liboke moinga na lamba siko wangile zate na zapenza na posa ya wangile ponde ko moko lobana nga mamana oza na wangila na yoke liango posa mena zo yeba te ndenge na sala na zana liboka te uzomona makambo nga na yebisi ete mama wangila memo zana liboka te soko lingo lamba ngo ulamba na lobi pesa WhatsApp na yo na tinde la yo omona do explique nga na yebisa pesa WhatsApp na yo na tinde la yo uzomona wana wana na sala ka wangila ya lolenge mosusu yango wana na tinde liye pa lamba kiango okay c'est bon bomoni bande konanga biloko na biso nyoso to lakisa kibino to tiki na biso wango nanu biso wana bandeko to chaki deja mai na biso ya moto na nzungu to chaki yango po wangila bandeko ko yate na nzungu ocha na mai ya pio eko simba te elinga ke loko wana te fo mai etoka bomoni mai etoka ki deja na chaki yango na nzungu sikonde na silisi wangila na biso bandeko yango yo wangila vraiment très bien très très bien bomoni nenga kanga miliboke très très bien denka tuzulu ba mwasi koyekola kaka nyonso ezali très important sikonde na che wangila na ngai awa bomoni nzungu na ngai nyonso sokwami très bien et sokwami très bien siko nazo zwa mufinu kuna ngai bandeko na kangi yango le reste à suivre. Merci beaucoup. Bien la famille. Tozo continue bande konangai. Tozo continue toujours procédure na biso ya wangila lo lenge oyo to talisa kibino. Bande ko wangila yango yo bomoni yango wangila. Alors sikoyo nini oyo to lingi ko sala. Bande konangai tozwi wangila na biso awa tozali na matungulu na biso oto tika kitokati kati na zana ndambo ai nanga na tika ki yango sina rape na cheli kolo fei nanga bandeko yango sina sokola ki na cheli kolo nini kibi maji na ngai oyo na tika ki bandeko yango yope na sili kotia pona nini lere nazo fina na chaki kibi maji te kibi maji azalaka na mungwa wangila soki ocheye mungu wa lego zo fina wangila koma ka poto poto ya mwoto mwona kaba wangila msusu kwa mwona poto poto penza me wangila msusu so mwona ngo oke okay, ebimi normal ndenge wangile zala foko evite mungu wa ne bandeli wangila elinga kate bandeko yango yo tuju na che bomoni na che sikoyo ngai wana na che ba biloko na nga nyonso tu sikoyo nini oyo nalingi kosala na miniti oyo bandeko tozo lingi to cha tomati na biso me nalingi kolakisa bino eloko moko bomoni parti oyo mwasi fo kokata yango okati yango bandeko kocha yango na biloko te bomoni tomati etikali propre donc c'est comme ça oyo sikoyo tozali ko sala yango yo na kati kati bomoni soki po lingi obwaka na yo mibimba okobwaka na yo ya mibimba c'est pas grave eloko ekufeli wana eza nango te eloko ekufeli eza te bandeko na ngai donc c'est un peu ça oyo tozali kolakisa bwaki no pe ya mibimba po baposo wana misusu bamisusu balingaka na bango yango te ale obwaki ya mibimba mpona yo nde ozwa occasion obenda baposo wana ndenga mama ana na kipa na ngai te ok
tuzolamba ngo nagu na biso nagu ya batu misusu te nini te do wangila na biso bandeko ya mai mai penza o tuzolamba ona tomacho tutie ako tsela biso sukari na wangila na biso me supu egozala kabo ona olamba ngo kana gu ya mama ana ya mai mai ndenge bakoma bandalo bamosa boti sika ozoki sai makila mabele ma eko mamai mai makasi yango penza atozali kosala bandeko ndenge na sali boye siko nini o nazo sala oyo mbisi na ngai ya kokauka na chemba la moko bomoni na chembisi na ngai ya kokauka na che yango na kamati lisusu mayebo nanga bandeko yango yo bomoni yango na che mayebo nanga ye pona nini nazo salela na lutu me nazali pe na nini nanga ye pona wangila linga kapenza ko panzana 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 te yango bomoni lutu akomema yango bien par rapport ya li, lutu ya libaya papa chef nanga mwasi yeba mezir bomoni na sopi papa chef nanga osali fopa biloko na yo ekoleka mungwa donc yeba mezir ya biloko na yo donc c'est un peu ça mwasi yeba kolamba ezali très important bomoni hein na koningisa yango après mendenge to sali boy bandeko yango yo repa na biso o ya lelo yango lena ko ningisa ngo boko mona nyonso penza ko sila ko sala nini ko balana akobalana nyonso tu me pour le moment na tiki yango nanu boyele reke toka kaka moke na ye na baloli finissage mobimba yango yo ndenge bomoni bandeko yango yo biloko na biso oyo tulambi na poko lelo eza nango pasite eza nango midi ya 14h te wangila yango yo obeti ndambo mayebo obeti pe ndambo ya mbisa kokauka ebimisaka lisu giki gu ya kitoko mutu fo yeba ko changer kama ba procedure esalaka malamu makasi merci beaucoup bandeko à suivre. Ah, la famille bisowana tozali ko continuer lolenge to bandela ki bandeko to lakisa ki bino lolenge bandi lolenge to développer na lolenge me bien aimé to komi na suka na ndenge to sala ki ba solution na biso nyonso na ndenge to komi na suka ya wangila na biso bachambisa ko kauka ba mbisa ukaukeza ba sorte bele yo mtoko yeba o lingo cha nzombo o lingo cha mungusu o lingo cha nion sotu essentiel mbisa kokauka bandeko to laksibino to sangisi na mayebo et puis bomoni soupe na biso ndengeza mai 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 o penza o ba mama balobaka na mwasa boti sike azwa mai ya mabele apana komelisa mwana. Donc to zongi na baloboko ya ba mama na biso. Donc bandeko yeba ke wagila o lingi ezala mai mai. Eza ndenge mususu wagili o lingi ezala pe mpe rouge. Eza ndenge mususu pe toujours bagu ezala ka diferan mutu na mutu na ndenge na egu ya mama anande yango ya mai mai. Mi papa na ngai lingaka ya mai mai boite. Antuka na lambi yango na gu na ngai. Bandeko na ngai. Bomoni lolenge kato lobaka mwasi yeba msala yeba kolamba bandeko ezali très important soki bana mibali msusu bazo lamba wangila kitoko pourquoi pas biso ba mama ngutu oye ezali bongo biso bomoni mindele difference cuisine ngutu esalama penza pona bana mibali eh. Bana mibali balamba koleka basi mebiso ba friquet oza diferana bango cuisine nde ya biso nde penza ba mama yango bandeko to laksibino lolenge to keili na lolenge to suki bandeko to kamufle ne loko mokote to lakisi pona to bakisa un peu plus
pona be plus bandeko mutu na mutu na quantité ya biloko oyo yo ozali kosala lo lenge po koyeba mesure ya be plus na yo mais be plus ozwa oyo zwa oyo zwa oyo sangisa zwa o sangisa yango sala ka kitoko ya biloko te bandeko nanga veki ndembi ka koyo ai matungulu na biso ba mama na biso ba banda olambela biso biloko ya kitoko ocheli susu sereli mengai sereli ya awa penza en tout cas na ekota ngate na sepela na solo na ngungu tuteza diferent na oya biso do yangwana na salela ngote pona sepela na ngote bande ko nangai ndenge ka tulubaka babona peti na bino soki Jésus Christ amizongelite to okutana na bino na numero mususu baba bayi na bino babona peti que l'éternel Dieu vous bénisse.